Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout, ye tobangelaka ye te, ye mpo na bilili tolongola ye. Edino image, panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Edino image, Edino image kitoko. Edino image, panza sango ya Congo. Edino image. Naleli. Panza sango. Edino image. Bozwa ba image. O anniversaire feti Edino image. Bilili Edino image. Edino image ata moto etengama okokamwa. Edino image panza sango ya Congo. Talaka. Zuanga bien. Edino image. Panza sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Kiti ndindi. Tsakudidi. So taite. Bacheka. Oui, mbote mingi na balandi nyonso bomesana kolanda chaîne na biso ya Panza Sango ya Congo. Toujours mosala kaka Panza Sango bilili boyebi kaka lelo naza mpenza na esengo mingi ya koyamba bapapa na ngai mibale oyo baza pembeni na ngai, papa Bobo na papa Jope. Vraiment baza na masolo ya kosolola na bino na pokwa lelo. Toyebi te masolo yango eza nini, mais il faut tosolola parce que babengaki Edino Image yaka tosolola parce que biso mpe côté moko mpe toza contente na makambo mosusu ndenge ezo circuler na mboka na biso ya Congo RDC. Alors yambo ya kobanda masolo napesaka mbote na mwa deux personnes na nga moko boye oyo boyebi, Patrick Emmanuel Avengi, Global PM Service, et Claude Lukeba Kweno, sans oublier 5 étoiles de love, le véritable Gisèle Eumba, diamant noir. Merci vraiment ba Ebola na biso. Tokobanda na loboko ya gauche, de droite, gauche na nga yango, droite na nga yango. Bonjour papa, papa Bobo. Oui, bonjour. Talaka mingi caméra pour bazolanda yo, hein. Bonjour Edino Image et bonjour Jopé Kiaka moi. Merci mingi na ndenge tosili kopesa ma parole. So na ye lelo nga naza motu moko nalobaloba mingi vraiment te ke na sala émission tout ça. Donc mais tokokata mwa moke po topesa susu ya Jopé, hein, papa Jopé, bonjour, hein. Ah, bonjour, yo okombi mpe mwa elongi po bon peuple alingaka mona mwa mwa elongi. Tombola mwa moke ekoti po. Tombola mwa moke boye. Merci. Alors pesa na balandi nyonso bana mbote, hein. Napesi bino mbote. Makambo mabele basakana nango te. Oui. Alors tomoni ndenge tokomi divisé, ezali bien te. Alors yango wana toye. Yango tobengi nga tosolola. Tobengi Edino topesa message. Message na biso. Po mboka wana eza ya biso nyonso. Likambo mabele basakana nango te. Balobi likambo mabele basakana nango te, kasi ya Jopé, Jopé Kiakwama et Monsieur Bobo. Merci vraiment nde bolanda biso na minute oyo. Alors question na ngai liboso ezali pona arrivée ya président Félix Tshisekedi na mboka ya Europe awa. Ozwi yango ndenge nini? Bon, biso oyokaki yango depuis longtemps, Oui. Na ba source oyo tozalaki nango, que Félix azoya. Je crois, ça fait au moins 2 mois. 2 mois toyebaki que Félix azoya. Oui. Président Félix. Hein? Ah, oui, on se rectifie, hein? Ouais, président Félix. Merci. Ouais. Azoya. Et par contre, eloko biso vraiment tozosepela nango te. Oui. Président Félix akoya, soki akoya na mission, oyo etangami ke akutana na bakonzi ya Belgique. Akutana na bango, akutana na bango soki asilisi azongi. Ye ana posa ya diaspora po tosolola. Tosolola makambo nini? Po kosolola makambo nini? Makambo nini tokosolola? Parce que déjà soki otali bien, Oui. il y a un clic. Clic moko c'est Salama. Et Salama, oui. Déjà, oyo ezali ke bakokutana na bato wana, bakosolola na bato wana. Les autres personnes sont exclues. Donc eza toloba ke ekomi lokola neti clan. Tokomi kotambola na clan moko oyo ezali ke ezali koprotéger président. Clan mosusu ezali contre président. Mais sikoyo faut koyeba ba clan wana ezokoma pourquoi? Pourquoi ezokoma? Ah, sikoyo tuna bato oyo baza ko koencadre euh, ba clan wana, tuna bango. Ya Jopé. Oui. Pourquoi ba clan wana ezosalama? Ba clan ezosalama parce que euh, ekomi makambo ya tribalisme to tokende na droit au but. Oui. Ekomi makambo ya tribalisme lokola Félix azali moluba, moluba. Oui. Alors baluba balandi ye toloba ma tokende su te to marché bamo te eza ndenge wana. Alors biso esala biso mpasi mpo baluba baa ndeko na oza mokongo. Nga kutu ki mokongo te, naza congolais. Ezosala biso ah, congolais eh, ezosala biso mpasi mpo baluba baa bandeko na biso, ba bamasanga ba baluba na na basœur bafrère ya baluba mpo na biso mélange esalama mingi. Oyo oke aboti awa, oyo aboti awa, mais bango balingi kutu totanga nkombo ata ya Félix, ata mabe na ye ezala te. Mais tozoyeba ke na époque Mobutu baokritike ye, bangala baza kotomboka te. Oui. Kasavu bakritike bakongo baotomboka te. Mais okozala Félix ata reproche moko te. Sikoyo azoya kosala nini awa? Parce que aye kosala nini awa? Explique na biso. Te, nga nazoloba biso toza na ntina na ye awa te, parce que makambo nyonso ye atunaka base. Sikoyo ah, base eza awa te, akende otuna base na ye na Kisasa, aye osala nini? Soki poto eza important mpo na ye, anga ondima makambo ayoka naye na Genève. Alors aye osala sikoyo nini? Président Félix nayebi ke aye kosolola na diaspora et puis aza na bamission na ye oyo ayeli na mboka ya poto. Alors eloko mpona nini eyosala nungu, eyosala nungunungu entre peuple congolais, biso na biso tolingi tobomana mpona arrivée ya président Félix? Bon, Papa Edino, oui. Na kati ya maloba te, olobi ke alingi osolola na diaspora. Oui. Diaspora ezali yo, ezali ngai, ezali bato oyo bazali na poto. Si, si. Mais yango nazoloba, nayebi te so naloba ndenge nini. Toza na clan, ezali na ba clan moko oyo eza basé ke bango nde bakokutana na président Félix. Ba misusu bakokutana na président Félix te. Normalement ezalaka ndenge wana te. Na mikili ya poto ezalaka nini? Soki président par exemple akosolola par exemple na peuple na ye. Oui. Okomona ye mosusu ezalaka babenga yango tirage nini oyo au sort. Oui. Ozo comprendre? Ouais, ouais. Baponi poni bato, allez. Baye basololi na président na ba question oyo bakopose ezali na tirage au sort, o comprendre? Mais na biso esalamaka ndenge wana te. Biso toza na groupe moko ya bato si basalaki nini? Basalaki bakangisi bakangisi kangisi les autres, les autres ntango bakokende kuna boye bakokota te. Peuple nyonso alingi aza na mposa amona aussi président, basolola na ye, basolola na ye, aloba mécontentement, parce que nino biso bazwa biso bazoba, mais toza na baquestion oyo ezali ke opesi mpe président question wana ou mpe okopesa mpe idée oyo ya malamu mpona mboka ekende liboso. Mais epa na biso eza ndenge wana te. Epa na biso ekomi omona groupe moko neti ayebi ke aza paquet apaquet apasse na nino na bémission, kointimide baninga, kofinga baninga. Mais congolais tokomi na niveau nini? Tokomi na niveau très bas, très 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 bas. Niveau oyo biso congolais tokomi nango ezali mawa mingi, ezali mawa mingi. Tozala makambo ebele ya kosolola na ye, tozala makambo ebele ya kosolola na ye. Boyei na ye na mboka Europe, osepeli nango? Tosepeli nango. Nga nasepeli nango te na sens nini? Oui. Oui. Avant ye aya awa asolola biso diaspora, il fallait basala baréforme, bakende mpe baloba na badepute badiaspora. Soki po biso lelo nde toza na biso tocontribuera mpona mboka Congo. Vous savez combien on envoie, hein, chaque mois mpona Congo? Namoni omemeli biso na papier ya Western Union. Mais te, tozokende, tozokende, parce que problème ezali biso ovotaka te. Tovotaka te, ouais. Tovotaka te. Même alobi na biso, epai na biso ochange biso na nini na nini? Eloko moko te. Loba na baninga oyo bazolinga bakende kosala kuna na Congo. Mais baninga na mpe mpo bakende kosala na Congo kuna, déjà kuna mpe kuna na Congo toza na bachômeur ebele. Mboka na biso eza na pasi, mboka na biso eza mboka toza na makoki nyonso oyo ke mboka ekoki kozala malamu. Tala lelo, nakopesa exemple moko. Tala vie na biso ya Lemba, Nevada. Nevada, oui. Auti kokufa te. Auti kokufa. Mpo na nini traitement ya malamu ezali te? Au contraire, tension wana ndenge esalaki ye, soki tension ndenge esalaki ye, soki ba hôpitaux, toyani hôpitaux ya malamu ou ba dispensaire ya malamu, parce que nga nayebi ntango mosusu oza kokola na balabala oyo ya Régie des eaux na Lemba, na Lemba. Nabosani balabala, ezalaki Elila. Non, non, pas Elila, Régie des eaux, place ezalaka liboso Régie des eaux. Omoni école ya tobando missionnaire, école missionnaire na nsima ya église ya Saint Augustin, na nsima église, na balabala wana ezalaki, je crois, je me rappelle plus, ozokita lokola moto okende ntina nino Kamobutu, hôpital, dispensaire moko ezalaki wana, dispensaire ya l'État, dispensaire ya l'État. Soki oza malade, oke kuna, okozwa traitement ofele. Yo profita nango? Na profita nango, na profita nango. Basociété ezalaka na badispensaire na bango. Soki oza malade, na compte ya société, oke, ozwi traitement. Mais sikoyo eza te, sikoyo eza te. Tala vie na biso, nakufi parce que manque Manque ya traitement. Manque ya traitement na banani, tokoloba nini, corps médical eza bien te, eza malamu te. Omona mosusu asala na ye nini oyo te, médecine te, asala ne mpe nini, akoma na ye mpe infirmier te, kaka kolakisa ndenge ya kotuba tonga, lobilobi akomi nini. Il faut nini oyo, baministre, bato bapesi bango baposte wana, baposte wana, basala audit, bayeba bahôpitaux oyo eza malamu, badispensaire oyo eza na norme te, bokanga yango. Lelo ekomaka soki moto akei na dispensaire, soki eraté, yebaka ke fuidi. Fuidi. Tala, omoni papier oyo? Ozomona papier oyo? Ezali ya ria, non? Ria. Nakotinda mbongo mpona nini? Mpona nini? Leki na ngai aza malade, leki na ngai aza malade. Bazosenga combien? 250 $ pour azwa traitement. Sans 250 $, il va pas prendre le traitement. Sikoyo nyonso okini mbongo wana te, ekoluka nini? Le mosusu motu akufa. Au contraire, le mosusu moto alingi ozala bomoi, parce que soki bango kuna bazwaki ye nano, bapesi ye première soin, batiki ye nano malgré tout, mbongo eza te, mais bowela na molimo ya motu. Epai na biso ekoma ndenge wana te. L'argent, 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 et tokocontinue nango ti wapi? Sikoyo conseil nini okopesa na président Fatshi? Non, conseil nga na conseil akopesa ye te, azali na conseil akopesa te. Ayebi makambo nyonso, azali garant ya nini oyo, ya nini, ya nation. Donc c'est à lui de travailler avec les gens oyo baza na mitu, oyo baza na mitu, bayebi bakotambusa mboka wana ekende liboso. Eza te parce que azalaki ami ya nani, nino camarade ya nani, tika nazwa ye, natia ye boye parce que akumisaki ngai, parce que non. Mboka etambolaka ndenge wana te. Soki kaka ndenge wana, okomona tocontinue kaka ndenge na étape ya Mobutu, ya Kabila. Sikoyo mabe ya mboka na biso ebino, soki papa nayebanaki te mpo okoma mokonzi, eza mwa pasi, ocomprendre? Donc ekoma continuité wana ezocontinue kaka. Il faut ozala mwana ya nani, ozala mwana ya nani wana, ozwa poste très bien, facile. Moi, je suis pas contre ya bato oyo ozwa baposte, bani bani, tout ça, mais nini, nino totala na nsima. Tozonga na moke nsima. Mboka soki eza na richesse, richesse oyo babenga répartition ya richesse, il faut ezala malamu. Na namona te yo, est ce que na bachômeur oyo baza kuna na mboka, nani yango azwaka ata 2 euro? Babengisaka ye mpo ya kozwa les 30 ekoki ou bien les 25 ekoki, akendaki na Pôle emploi, naza chômeur, na fin du mois nakozwa mwa 5 euro mpo nasomba mwa gâteau, bien nasomba kisi. Ezalaka te. Na organisation nini? Ah. Ya Jope. Ouais, mais ngai nazoloba boye, naosenga bato baya ebele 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 na Belgique. Na Belgique, oui. Félix mpo amona ke peuple aza mécontent. Félix ayebi bien, ye moko mpasi aloba yango ke Le pays est occupé. Oui. Félix ayebi bien et puis bato bazolanda président Félix bayebi bien que pays eza occupé. Alors lelo ba camarades bakomi non eza occupé, pays eza occupé faut mona drapeau. Mais lobi lobi ntango nani azali na pouvoir oyo auti okende o pays ezalaki occupé mais lelo oyo lokola ekomi président Félix pays eza occupé te. Mais balobi aza mwana mboka. Mais kozala mwana mboka mais batraitre bautaka wapi? Comme batraitre wana eza na français, donc bana mboka koboma mpe mboka na ye, atrahi mboka na ye, donc tomona yango ebele. D'après yo, Félix atrahi mboka na ye? Atrahi mboka na ye parce que il faut aloba vérité po ozwa ngai ozwa ye eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Owapi? Global Express. No bato bozali na Kisasa, soki batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai, Global PM Express. Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso. Ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express, ya Marwa Fengi.